you know, bukoki ango te. Mo ana TikTok, so zan nia sori te koyate. Apenda, baby si la bato reputation. A wo fingi sa famille. A so zan mkolo, mi se na place na wote to fingo, o finga ma. Botika magama ko kan sa ke toze le na aeroport anjili ba convocation e ke zongi a mata be convocation ke ta be convocation to linga pe to mona mninga na biso na passe to sanga na boka na biso nyoso boka ngisa biso nyoso to botin de biso to convocation to linga ngote ke to mona mninga na biso botin na passe e simba te boka ngane tito ki mubimba makama ka sa te boya to sa rando c'est ça ki sika lokutu makambo za penda ndeyo makambo si saki po okanga olimba kote lande biso to lukira batu makambo te ba finga ra biso okanga bango te tant to répondre ne bokanga sa biso non botika makambo ko funda na ba parquet botika makambo se ba convocation bo manaki rando bo si sa rando bo kima te boya nganga yaka pasteur yaka papa ya émission yaka to sala rando awa mamba funda na parquet zati ma député ma ministre nani boya to sambe to sala ngo awa mamba ke parquet ati bukomo kima e komi ya ofunda oya TikTok awza balabala ay kinda rabui ha so meki ozu 12 so yena lo yenge o makame botika ba convocation botika makamba ko funda to linga pe to mona mninga biso na pasi e simba te to chapoa bokanga biso nyoso.